bien dans ma boîte de nuit partout. Azali, Lima Kamo de retour en force. Banal, Balobi a tout élément. Nasoyo, sous contrôle, y'a Lumbaka. Papi Vantoto, Mongali Yoji. Nga Micheline Mbaka na bunga na Lumbakaï. Nga Micheline, Ibala et Tikala Yabana Yamasolo. Anga, motema nanga etonda mawa. Mobali to fandi bamboula na sina mesana na bizale na ye. Yo moto la tisanga voilele, lo voile zangi kotime. Ozala kantimba oke otiki nzuzi na nani. Oke otiki nga na mokumba ya bana boye. O prefere na yo kokende mobembo sanga. Elonso eloba. Oke otiki nga na susi na motema. Yala. Papa ya bananda. O néglige nga loko l'arbitre néglige akana ye. Bia orge. Aye, chéri nga bolenge. O néglige nga loko la prof néglige akana ye. Sapia mwana zoba Ebonga kebonga kebonga kikasi nandi makite Limba kananga Prata ya libala ee Mobali ya ke inga nzele na kovala lisusute Fiskin kela Nazeli ze kozela mokolo sheri ya kozonge langa Eleonor Mbembe Nazeli zeli na motema bolingwe sili na noteo Yolongo linga mino loko la mobange Nana sili suki na moto loko la mwashe ya boiko kanga Na tango ya elanga Ah, ah, ah Yo longa linga Voto nero lati sa kinga Misundaka O plein feta mariage Noli saku na simbi moto Ala kotu la champion Kelo baga made ya satana Soka sa lekina deliverance Ah, nga ye mamadu arishe Awe zangi espire Sata kutu muta sana kanama Fabrice Mulele Soki ya kufeli ndeko akolela Yanga inini ye Mawananga ye tulumbu kia didi kinwani Esengonanga ye telemi Dadi kwaku kwaku eglise Kuluma bolingo esienu mukisi u Tresor matuta Esengonanga ye nzulu kimboka nini nasala renouvel maya Esengon na retrouve basati ma bolingo Ya jaki mbunda ye Moteme zata chamba ya veche Megrese mama Omanene motete zoti malemba Sami kalu Eske bafunda ka parti ya nzoto na yo Soki bafunda ka mbele na fundi motema na ngai Yango e tindanga na linga aku daku Yango e tindanga na linga Sylvia Meo mama Nga Micheline Na zobele kateza na ngonga ideo muya ya kiwa Limba kanda mema motema na ngai Kalimbwa mabeni chindo Ah, c'est la machine, Rosé Kimbamba. Na zobela katezana monga ideo, lidi mukuna. Katezane lumba kandambe mamotema nangai, rosi basala. Koko singa ite mingi, meyambalo ya, memanga itoke. Eric Sasala, Darius Musila. Toni ngana kitoko makye loko moko nana. Nenge mamonya zame koma episke galane. Lelo yo shoche makomi ya zambonzi. Sanga kuhonde rena katia mote mano Soufranse komi kronike na mzoto limbaka Souki mate ki mapate Foto kopino mwole pepe Kone kwa ya delista Na yoyo bandabo mwana na pratika na nuboli ngote Na kutani na yo mote mananga etondi sami na esembo Eta langa mbonda modele foli nginga inakobina kaka Atobe tirit mamutu wa shia chala mwana nakobina kaka Ah mama Esimi Ah mama Iyo mato sara kangaba Yomoko yobuka kangami kuwa ya zoto na koma kakase Maye vivieta balo bima bena ngayo kipakate Yomoko la kisanga zela ya rosambo Apote malumi Yomoko la kisanga zela ya babwate Ira chumba Yomoko la kisanga boyo mana shentemba Sonye chumba Yomoko la kisanga gozo dona le club Dokter Giki Lumba Bona nini kanda boyo komo sambu isanga Boyo kakabilo bela ya batuti Kitisa motema Claudine Beloku Shakindala Nalele faya nani Lui mbaka nangaye,
kotisa motema Giki menyembo Alisi mabaye Total planetérie Kitisa motema Ale makoda Moteme zalata Chamba ere chéri Pamona nene motete zoti mame makae Moteme zalata Nangote mifaka Pamona nene nazoko sombe bolingo na yo Joël Diasivi Nakoma seko kanisa yo Lokola lo sambo Michelin Mbaka Bonio kosa la kanga mbelo Kola mwana moto mosu sonia Kimbuna yo nyoko linzo toyo Nyoko limpe mote mana Belinda mosese Mote maji yo me wangu Planeto no deli Jinyo Mbaka Mote meza nata Shamba ye resheri Yadi bibis Mwana nene mote pezo Dimane maka e Shiko mbemo Mote meza nata Nakote mri Marie de Lougui, Mimi Shingano, Jacques Mawanda, Pajo Matouba, garçon sexy, Denis Mantangi, papa na prince. Na modelo vraiment na lulayo. Et bon, le logo est là. Nazo Kamu. Nazo Kamu, kaka.